Il paraît-il bamonaki Jidel azopasola nzela Yolo makolo makolo, falaka ke kosenga Shai Ngenge babeta na ye featuring, mais Shai Ngenge aboyaki na ye. Bango na ntango olakisa biso lupango ya Jidel. Te, bana bango. Baminio Abraham bazanga bisika olala. Ninyo Abraham mona soldat azobunda aza. Eza insulte. Bunda te, yo nde olobi mini. Ngai atangi nanga minyo Abraham te, nayebi ke na bainnocent okotya sala bantu na innocent lere boyeba esala bantu, oyebaki innocent. Bato baotala biso monde entier, donc Jidol na innocent, nako répondre nde papa chéri alobaka check, c'est pas pareil. Donc, il y a S'abonner massivement à RDC International avec Anastella la Fraiseur. Merci bien trop, chers amis fidèles internautes. Abonnez-vous massivement sur www.rdc International. Anaster Fraser, Madame que René Abiri confirme depuis Londres. Merci beaucoup. Nous sommes là avec China Mukulu. Donc, moi, nous, Mukezali, na côté ya BCBG, il y a eu de départ aussi, Torosolo là, na China Mukulu, oyo wapi toyebi biso nyonso tout petit, donc pire petit ya papa chéri le bin Adam Motopamba Salvatore El a Patria. Tokomeka mpe kosola là. Je dirais un très grand merci à Ya Willy Moucheni, le véritable code mondial. Merci beaucoup à celui qu'on appelle Paola Schengen, Kilo ya Londres, mwasi Nzambe azwi tant kokela pendant une année. Merci beaucoup à Paolo Veri de Souza, motema ya mama Moseka, boss ya sika bakati na chasse. Paolo Veri, motema ya mama Moseka, merci beaucoup. Cornelia Doussi Givenchy ya Tembe, Janvier Wata Mangoke, merci pour ton assistance. C'est papa Eli derrière la caméra. Pourquoi pas dire un très grand merci à Ngouli Kadima Kadimet. Donc merci. Là, je suis avec China Mukulu. Bonsoir. Salut mon frère, salut vraiment, salut à toi aussi. Bonne santé. Santé carré, talaka nazalaka na le grand Mwalim Ibrahim Kabila, donc talaka nazalaka na ye, santé eza ndeni. Ibrahim Kabila, pour vous, de la musique, c'est qui? Donc c'est un frère pour moi, donc c'est mon Mwalim préféré. Dégâts. Ibrahim Kabila ka moko tomona awa. Kaka ye wana ozomona wana. Asalaka bamusicien. Te, soki obi. Ki Mwalim na ye. Te, c'est un frère simple. Bino yo ndenge omemango likolo. D'accord, merci, merci beaucoup. Basango ya Judo les années. Salabante papa super. Star béni, le seul musicien oyo aya mbala moko na bénédiction wuta liboma mama na ye. Ouais, aya na bénédiction. Aya na bénédiction. Congo mobimba eyebi na nsima ya papa chéri. Te, sala bantu bayeba ye mpona papa chéri te. Tozonga wana mpe na histoire laka bimaka premier na Africa Star na 2006, azalaka na BCBG te, mais ayaka na université Salvator Sali bin Adam, l'esclave de Jésus. JB Pia nasali ye te. Te. Amisala déjà. Te, bon, n'est-ce pas bien? Tozala baréaliste, ndeko na nga, komemanga bongo te, hein? Sala. Mais mo bongo te, tosolola, okopusana mwa moke poza un peu distance. Nazali te. Nde tozobanga mwa moke. Te, ese bana G5 babangaka, hein? Moto azalaka na papa super Jidol Salabante ke kosala Nzambe akata mandefu bogar, atika mandefu bogar, est-ce akobanga? Jidol, bato ebele baobenga yango très tôt mpo na ye kolongwa na BCBG. Ça dit à quoi par rapport ya âge et avancé ou bien ndenge nini? Zela nano, avant tokende, napesi yaa na nga Trabendo mbote, napesi yaa na nga Sege mbote, baa bavie ya Jidol. Sikoyo oyebisanga, Jidol ayaki université, asali cours na ye, esili, azwi papier na ye, asali chemin na ye. Peut-être kolongwa na ye na BCBG fike disque ezobima te, concert kaka ebele, donc baproduction ezozala te. Omoni balle de match, fungola nango eya na se ya coussin ya Salvateur. Ozolanda me awa tobeta masolo ya G5 mpo bato balobi no na BCBG so bato balongwe babimaka te. Idéologie yango wana, yo mpo oyebi yango, hein? Tia salue Chamo Macaracas d'or, pourquoi pas Guida Mbombo, mwasi oyo aliaka dollar elala te. Oyebi esika fo tuna wana China Mukulu oyambi nga na chantier boye ndeni ta batra. Okóma na makambo ya chantier, mais natuni yo nanu question: mpo mutu akabwana na mutu to mpe alongwa epai ya mutu, ezalaka na raison. Raison nini oyo epousse Jidol? Parce que yo ozali moko ya baagent ya marketing, voilà, raison nini oyo, vraie raison pour Jidol de quitter? Omoni, na BCBG, mission oyo aloba longwa aza maudit. BCBG eza place balongwaka te, eza université, eza ke baoyo balobake balongwa baza maudit. Preuve ane, tala baoyo balobaka balongwa lelo. Tala bango sur les marchés des disques, même sur YouTube omonaka bango. Mais tomonaka Mignon Abraham. Mignon Abraham, bon, je salue à ça, mais yo ndo apprendre ngaki omonaki, ngai nayebi te. Bashai Ngenge. Oh, Shai Ngenge, nayokaki kala aza bien, mais nayesika je salue mon vieux Shai Ngenge, nayebi ke aza naye bien, nayebi ke aza naye bien, mais Bambote ozopesa na bato na bino oyo bosala badépart. Mais Shai Ngenge ave na ngai, namona ye kala, yo kumu tobeteli ngai lisolo na ye, mpo nayokaki lisolo moko boye kwa. J'ai sali président Nsone, asali lokola atya mwa petit na ye po. En tout cas, merci Vincent na mote ya malamu na yo. Mpe so Vincent te, Shai banga bayoke lisusu te ti lelo, bakoyoka Shai mpo Vincent atie ye mpo na likambo wana sans quoi aya na ngai nayebi baniveau na ye, mais par rapport à histoire, donc yo yebi, on comprend quand yo yebi. Voilà, merci beaucoup. Et alors, quelles sont de vraies informations oyo mokili etala biso bakoki koyeba concernant la personne Jidol? Jusque là, son eza te, ni eloko na marché. Son eza te, aza plein studio, azotravaille. Mode confinement nde empêché studio, hein? Azalaki na Dubai, Chine, laka yoki banungunungu ya makambo wana, asali retour mpo mare mpe azalaki na États-Unis, Gida Mbombo. Donc esengaki keno aya, mare mpe aya, bakutana. Yo oyebi kaka confinement nde fina studio, mais studio eza en cours, aza na ye bien tout. Azopréparé eza ni single ou bien album? Album, mais abwaka mwa single moko boye, mais album eza fena. Eza na bafeaturing na kati? Te, featuring eza te. Aza meilleur chanteur, aza représentant, aza représentant ya El Salvator. Ozodéfendre bien mpo ozoloba bien, mais bato ebele bayebi kaka Jidol azosouffrir mabe. Il paraît-il bamonaki Jidol azopasola nzela yolo makolo, falaka ke kosenga Shai Ngenge babeta na ye featuring, mais Shai Ngenge aboyaki na ye. Voilà, franchement, eloko wana soko devant, hein, je suis à saluer tout d'abord la belle ange de beauté Laura Elenga, mwasi ya pembe nyonso pembe kote mwa te. Tala mwani yeyebi kaka, tala sala bato ya patron nga na esi omoni. Par rapport à quoi? Te, par rapport ya Salabantu nga. Se po azala na mbongo, c'est-à-dire que baproduction ezali, tozomona yango. Loin de production, tala napesi exemple moko, hein? Ve na biso Ntsoni, Ve na biso Ntsoni, ve na biso Salvator, bavie moko boye, ata bwaki na ye bor te, nakovanda mpe batie tiombo na litoi, bayeli mpe 100 000 $. Mais avant ale bongo te, baWerrason air bauta bamboka, bayaka Kinshasa sika, bakembaki. Na bachine mokulu. Pourquoi tie exemple ave Ntsoni na ve JB? Likembe ezalaka kaka ebandaka, moto to azala na likembe. Yango mpe Salabanto abimaka premier na Fréquence Star na 2006, ocomprendre? Abimaka premier Fréquence Star. Fréquence Star. Ouais, na 2006. Na bainnocent. Salvator te, yo tia na bainnocent, okotia Salabanto na Innocent, lere boyebaki Salabanto, oyebaki Innocent. Bato baotala biso monde entier, donc Jidol na Innocent, nako répondre nde papa chéri alobaka check, c'est pas pareil. Donc il y a rien à face. Donc tobeta masolo Wenge, Jidol aza Wenge, Innocent c'est un petit frère azokende bien, ya na esa na bantu alela ye mpe makasi, donc aosala marche bien. Baœuvre nini à laquelle oyo okozala lokola nakobenga lokola argument na yo palpable, soit bafait oyo Jidol a eu à faire mpo bato bino boyoka, ayebisaka bino boye: banda bomwana nanga nakolaka na image ya binadama e, naganya fréquence na banzembo ya binadama e, papa na Daida. Eloko wana erapele eloko te. Wana nzembo nini? Na nzembo nini te, wana eza baidéologie na ye, bainspiration asala bantu. Asala wana na baconcert, na barépétition. Concert na bandule ebele ebele, yo oyebi ke répertoire ya Salvator. C'est que Jidol, tolobake non, musicien ya répétition, pas papa chéri. Te, aza maître play, ayaka Wenge eza na biso, eza université, ayaka université. Formation. Ayaki université, asali formé. Te, ayaki université, moto akenda kotanga. Aki otanga. Formé, babokoli yo. Te, babokoli ye te. Mwa voyage, bamemi yo. Te, c'est normal, aya musicien ne, c'est normal, aza musicien, eza lokola baya na biso Ferre, un bon chanteur ya kosakana te. Ni bamusicien tu balongwaka, bazwaka appui pa Ferre Gola. Ebongo Salamata azi point pas Ferre, non, baza bafrère, baa na bonne relation, basololaka na bango bien, na ndenge bien quoi. Voilà, merci beaucoup. Baotala biso monde entier. Et je t'ai demandé, nano répondre nga te, les vraies informations concernant Jidol, oyo bato bako retenir nango na mutu, position na ye, qu'est-ce que nini azali vraiment ko préparer en réalité pour la satisfaction ya bato oyo balingaka la bonne musique? Quelque chose se prépare, quelque chose se prépare. Toloba eloko te. Omoni esika toza, baluki eza nini? Chantier, ring ya Jidol, borne azobeta. Afongola terrasse. Afungola terrasse te, ya place ya répété. Akosala mpe terrasse, c'est normal, hein? Ya place ya rep yango wana. Cameraman, zwako, zwa bato nde baosala batravail. Au travail ben sérieux. Ouais, eya ring ya sala bantu Jidel, papa super, ekeko esala Nzambe, musicien béni. Mpe d'abord na ye, nayebi te. Omoni baoyo balongwana na Wenge, eh? Soki etuna bango. Ebele bazanga esika olala. Nayebi te, wana yo moto olobi. Nayebi ke baa na bango na. Ntango olakisa biso lupango ya Jidol. Te, baa na bango. Baminio Abraham bazanga bisika olala. Minio Abraham mwana soldat azobunda, aza. Eza insulte. Bunda te, yo nde olobi mini. Ngai atangi nanga Minio Abraham te. Nayebi ke Minio Abraham, c'est un soldat, azobunda. Voilà, information, information. Kotonga nde ngai alobela, kotonga te, papa. Tala, kita na se oyo, tala poitrine, nouveau modèle, marque américain, sala bantu eza wana. Voilà, information sur Jidol. Information dans les bons, tout dans les bons, donc tout dans les Voilà, bons. Merci, nous sommes déjà à la fin. Okoloba nini? Si nakoloba, nakosaluer Chamo Macaracas d'or, mon ami na kati ya Londres. Plein de bonnes choses à toi. Donc ya koloba eza te, eza kaka ke yo moko comprendre kaka. Nalinga cameraman etambole, comprendre ko ndeko na ngai. Voilà, merci beaucoup. Papi, l'honorable Papi Iber Okuka, hein, Élysée Efaka. Donc c'est pas pareil na kata kaka wana, hein? Ibrahim Kabila Mwalim Puissant China Mukul te souhaite que du bonheur à toi. Pourquoi pas ya Willy Moucheni nakosote na ra ya bato ya mbongo. So eza na moto ya mbongo ya bogar, eza kaka ya Willy Moucheni. Oyebaka yango, hein? Oyebaka yango, hein? PDG Igado, que du bonheur à toi. Kakato Mandala, Yaya propre. Hein? Cynthia Nzongo, Nzongo ya Cynthia Francis Makuka, Glodine Mangoyo, ndeko nanga. Quelque chose se prépare na part à Jidol Salabantu. Ayaka université Wenge, asisi makambo na ye, abimi lauréat, asali chemin na ye, a payé des parcelles na Matonge, a allongé ba musiciens gratuits sans condition, a payé espace uniquement pour na rep. Uniquement pour na rep na bandule. Na bandi le 15 bazo déconfiner nyonso, na bandi awa mpe babuloko evide. Akozala na Dubai mpo na finition ya baclip, akozala na Chine mpo na finition ya baclip. Soki ayebo aclôturer studio Damas na terrain. Voilà. Merci beaucoup, ça n'est fini pour nous ce soir. Merci beaucoup pour votre patience. Merci beaucoup à Janvier Ouattamangoke. Merci beaucoup à Willy Moucheni Code Mondial. Merci beaucoup à Paola Schengen qui est à Londres, Paul Overi de Souza Moté Moseka. Abonnez-vous massivement. On se retrouve à la prochaine. Merci. Melina Dimo na New York, la belle Melina Dimo na New York. Melina Dimo na New York. Na New York, on te salue. En dollars, hein, avec en euros, hein. Wana l'ami ya Guida Mbombo, mwasi oyo aliaka. Voilà, tozo compter tolia yango, voilà.